Salut fidèles internautes, nous sommes clébois.com, la chaîne d'actualité et d'information, ensemble avec Prince Bakali, le soir de la presse. Un réel plaisir de vous savoir très nombreux, en train d'attendre les vôtres. Enfin, je suis là pour vous servir. Qu'est-ce que je vais vous proposer, j'allais dire, mais au moins, invité surpris. On va en parler avec lui, on va décortiquer l'actualité. Mais avant d'y arriver là, laisse-moi remercier de la nation Tonton Mana, patron de Clébois.com, puis tu m'as boss lady, merci à toi. Berger Junior Moto honorable et à Madame Justine, Herman Amporio ancien. Marquis Ngangele qui est à la prise de vue, merci à toi pour de belles images. Et fidèles internautes, merci infiniment à toi. La sagesse a un nom, Joe Lili Atala en chair et en os, made in London. Blaise Zibo, ma seigneur des hommes, made in Suisse. Merci. Et fidèles internautes, je ne vais pas trop monopoliser la parole. Je suis bel et bien avec Janvier Wata. Janvier Wata, memeli biso nini? Janvier Wata koloba nini? Bato ebele babengai nga mpe, mais Prince Bakali, toomona so mikolo na Janvier Wata te, qu'est-ce qui se passe au juste? Enfin, Janvier Wata est là. Janvier Wata, bonsoir. Ouais, bonsoir Prince Bakali. Alors baotalo partout dans le monde, toza na cleboa.com, plaisir à trop ya oreyamba yo encore na cleboa.com. Ouais, kitoko, merci. Bato tu bolingaka Janvier Wata, Janvier la Pulga, Janvier Tuturi na ya tembe, babi tembe plus que tembe, babi biso mosala na biso mingimingi eza ya koloba quoi. Wana bamare na ngai ya kati, basere na ngai ya kati oyo balingaka Janvier Wata, Janvier la Pulga, lokola Ida, eh? Mwasi kitoko Ida na kati ya Londres, santi mpenza longue jambe chargé, mwasi ya mondele, mwasi ya pembe. Merci mpona bacombo, merci mpona bilamba. Ebisinga Janvier folata na bona nga ah nga mokolo boye, nga mokolo boye Ida bisinga Janvier. Nani? Mida? Ida, Mida lisusu nene, Ida mwasi kitoko na kati ya Londres, santi mpendaka mwasi jambe chargé quoi. Napesi bambote place oza, babi bientôt na kati ya Kinshasa, babi Pullman wana, babi ngai chambre na ngai déjà eza. Pullman? Eh, nola na Pullman. Ida mwasi. Nyama koka ndolala. Nani? Ye babengani ka na entrée, kaka kokota bo bakobengana ye ata pesa ye mo. Non, mais au moins, tu la biso parce que tu se sentir à l'aise. C'est en exclusivité sur cleboa.com. Prince Bakali, espoir de la presse, featuring Janvier Wata. Tosolama mebele mamba soleza nanu. Obike non nyama corps soit que Pullman ba bengani na porte. Eh, babengani ka na porte. So omoni kaka motu na bateinture bongo ya bizarre, bon songa. Oti Dubai ya air tika na kaka. Te, visa Dubai yaka nango combien? $50. Yo kokobimisa nango so oza na bato ya bien neti biso tokalaka baya Miriam ya bastar. Soki bato ya bien te na aladi ya patron. Ya solo, patron na ndeni awa na site, nayebi te soka patron na nini. Ah bon, osala na Cleboa, bon, Cleboa bafutaka bato kitoko neti ngai naka na baya Miriam na ngai ya bastar nyonso. Nazalaka mpena na appel masqué na ngai, osanti mpendake wi na kati ya Suisse, osanti bamare na ngai, osanti mpendake wi loka banathalie Babia la sublime. Yala na Suisse? Nani? Nathalie Babia la sublime te, yaka na Suisse, yaka na Belgique. Osanti mwasi par rapport à vitesse, par rapport à G 0032, babi place aza na peso mbote, mwasi pende osanti 1 mètre 75, osanti mpenzaki abungisa bato ya mwa image quoi. Napesi bambote place oza, na bosani te mare na nga par rapport à iPhone 11 ezoya kala mingi te. Nayebisaka bino 9 eyaka mpona Cédric Panda, mais iPhone 11 ezoya. Mare na nga Brazil Bokombo, osanti mama sociale, mama azalaka na bambongo ebele, mwasi osanti mpenzaki ya lokwa mondele. Yo soki Janvier ndenge alobi ba 12, ntango obenge bama oleka na Monogram mpa ya sela mingi wester te, ye Monogram. Merci na babilamba ndenge ezoya, merci mpenza, bonane. Bilamba bonane. Ya kosakana te, ba Isaac. Ochange bilamba loka mwa. Nayebi so ya kosakana te, nabe na kolata te, mais batapoto tellement kolinga nga trop, babi Janvier folata wana esi bango bamerci na bino. Mare na nga Brazil Bokomba, babi bientôt na kati ya mabele. Isaac Parquet pa ayebisi nga déjà deux valises no ya bazara oyo olingaka eza Cédric Panda garçon. Tous les deux valises Zara na Zara. Nayebi so tous les deux valises Zara. Sengle bazara. Na baparfum eloko moko tu. Basuki bazara. Te so te te te, kuna eza kaka Zara na Zara. Par là, présent de l'actualité, qu'est-ce qui se passe encore avec Chantal Bola? Te, bon, bachantal Bola azwa bato, tokotya bango kate, azwa na charge ya mwana na ye. Talaka mwana ye age ya 14, bakende osentele mwana na poto mineur. Nayebi te so akende kopoursuivre moto wana. Sente mwana 14 ans. Aza na mwana ya ba 14, batiaka ezemi na poto, na niveau ya poto. Talaka siko mama irresponsable na poto, toyebi mama baka baresponsable. Chantal Bola la irresponsable. Irresponsable, mwana 14 ans bakende osente. Tala niveau, tala niveau ya age, osanti mpenzaki mwana 14 ans bakenda osentele. Parce Chantal Bola aza moto mpenza tookipe, ata asali badirect afinga ya Miriam, ata asali badirect, aza esu na tan te. Bango nyonso bakóma na bango bacharge ya Karine. Tala lelo Chantal Bolo bazali baguerre d'esprit. Chantal Bola mpe mama charge. Bango nyonso tuna baangelika ye, bango nyonso. Kota kwa Angelika Madeki komeka kutu te. Bango nyonso bakoma bacharge. Kanisa tina bango, yayebi adresse na yo. Te, ya kokangisanga aza nani na mboka oyo? Yakenda balufu ya mwasi alufu ti ye akenda balufu no, yo okanisanga mwana mboka. Ye mwana nga, mwana mboka nde okangisanga. Angelica akenda balufu. Yakenda balufu. Yala na Lwanda. Te, yakenda balufu na eza Lwanda, eza ezaka lufu ya kokangisanga mpena mwana Kini. Ah, eza na sens te. Ya fingaka na bato ebele, bakangisa te, boya kokangisa. Omoni bambongo na ya babitendo ya baaquarium, aliaka yango te, abomba yango na Ala na mbongo biteni. Wana bambongo ya bitendo, baaquarium, mbongo eliamaka te, mbongo ezanga sens. Obongisi no teinture na yo nanu, mpo mbongo esalaka mpe teinture. Fa abongisa no teinture, abongisa nio nyonso. Ozomona, abongisa nao nyonso wana, bambongo mwa baaquarium. Ye na ye problème. Te, ngai na problème te, ye nde aza na problème na biso. Asala bino ni? Te, biso biso tolingaki te, mpo ye alingaka mpe biso te. Oh. Yo na nani? Ngai na René Abiri. Oh, boza les deux diables. Biso mpenza bandoki mpenza ya internet. Ngai na René Abiri, masana nga place aza, napesi motu, natikalaka na ye. Liverpool ala na je na Hero Kazadi, yo mpe na René Abiri. Ngai na René Abiri tokokabwanaka biso, toza teke o. Bokabwangu na Nyamakor, tika na yo. Ye tobengana ne bizarre trop. Biso olinga bobengana ne Nyamakor, eh? Yo mo te, batindaki Dubai mpe kesukwama, asukwami kaka te, toyebi te. Kuna calque eza te, po mosusu na ye mosusu mwa salle de bain calque, nayebi te, mpo batindaki mpo asukwama, mais naomoni kaka ndenge akende, ndenge azongi. Mais Chantal Bola na Nyamakor alobaki no azalaka mwasi na ye, ye te. Te, association te, etalaka bato mbindo na mbindo. Fo balingana kaka. Bata mbindo na mbindo. Bato mbindo na mbindo, fo balingana kaka. Oh. Talaka Nyamakor, sous-culotte ya bien te, singlet bien te. Omona sous-culotte na ye. Oh, Nyamakor aza mwana nga, navanda na esika mo nabengani. Mwana na yo? Si, mwana nga ti Nyamakor akoma mo grâce na nga, nga nasala ye po azala wapi na nga. Okoma bongo grâce à Karine? Te, nga nakozala grâce neti nga grâce ya Nzambe. Karine akosala moto lokola ngai. Karine ana bagrâce na ye lokola bana ya banani. Ozomona oyo bazona baangelika, bachantal Bola, baida sola Taylor, soki Taylor. Tika Mida la Taylor, otouche kutu te, aza intouchable, tika na yo kutu. Kasi bacharge ya Karine bango wana, bango na Mida mpe oma charge ya Karine. Bango nyonso to association bacharge ya Karine. Talaka bato ya mikolo bongo, bakoma bacharge ya Karine. Nayebi te so bazo baorrive bacomplexe yango. Nazoyebisa mingi bato bazoba bacharge na ye, na bato mosusu ba badéfenseur, bango bayebi na bango Karine te. Mosusu yaki mosika, biso moto ovanda ya Kini komeka te, mpo so bayeli oyo bayaka neti bafourmi. Te, défenseur ata moko wana nde baza na kati na bango, nayebi kaka moko oyo mosusu akoloba mwa moke, mpo ye avanda mpe na Karine, malgré mosusu bafaire souffrir ye makasi, Nicolas ka ye, mpo bango nyonso nde baza na moto avanda na Karine. Banyokola ye mingi na Karine. Ah, Nicolas balola ti libanda na veranda, ye ayebi. Nga na oyebisa, tuna ye, ayebi. Banda olati nda libanda, osante ni Karine mpena okamda, touti mpena mbia mpena, tozongi mpena te. Nicolas babimiseli éponge. Nga ala na chambre na nga, yoyebi kaka Karine alinga bato bayaka na makambo neti nga nala na makambo na nga. Yebi ke Janvier ndenge aza na garçon mo béni, Nzambe esa pambola, efa azalaka na chambre moko. Te, ye nde ayaka na chambre na nga, yoyebi kaka te. Boya osani, yoyebi makambo yo azala na ndo omonake mobali oyo olala na aza te. Soki atala kaka ke Janvier mpe alata ne slim. Boyo mpe obimali alaki na Karine. Te, nakobima nete mpo nayebi, nakobima te mpo nayebi natikala na mpoka. Yo mona ala na mpoka. Yo tala, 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 bato tu babima na Karine, tala sort na bango oyo oyebi. Talaka bato tu babima na Karine, tala sort na bango lelo. Chance nga naza réveillé, yo nde omona ndenge Janvier mo bacode ya ba 300, ya ba 500 eyaka. Ozomona so nabimaka na fi wana, nango biso okende. Wabi wana tu bata ya Karine, barelation ya Karine ndo wana ozwa balare wana tu. Epa na ye kutu barelation, talaka nazala na ye, natambola na ye, natikala ozwa code ya 200 te. Mare nanga Brazil bokomba, ayebi makambo. Kuna ezalaki ba 20, ba 10, nakokosa yo te. Même ya Miriam ayebi, mpo ya Miriam atindelanga ata 100 boyaki. Tika kombo wana, Karine alalisa ye déjà. Te, ya Miriam olalisa par rapport ye aza lokola mécène, lokola baya Wili Musheni, okolalisa mécène. Yo komba ya Wili Musheni na Miriam. Ye aza mécène na basi ya Wili. Ndenge mona Wili Musheni. Te, na sens mécène na basi eza ba mame Mili Nsemba, tous pepele ya mbetolo na bino. Te, na batutu. Te, compte na bino. Te, batutu osala débat na ye te. Nga na nalia na nga te, lokola babakali baliaka, c'est bon wana. Pona Claire Bobula be bifes. Te, Claire Bobula nde nayebi mpo naliaka. Ah, Claire Bobula, place oza, nayebi ke garçon plein. Ye pena ye mundele, ye pena mundele ya lokola bamama Brazil bokomba, aza lokola bamare na biso baesprit popo. Osanti mwasi ya Coxon, osanti mpenza couple kitoko place baza, napesi bango mbote. Ozomona baclaire Bobula nde osanti mpenza ke bahervé Mogroso, bajordan Fonseca, osanti garçon play, super play ya Paris, osanti mpenza ke winga azala mingi na bango quoi. Joe Lili Atala, made in Suisse, made in London, j'allais dire, et la sagesse a un nom, Joe Lili Atala, made in London. Merci à toi, Joe Lili Atala avec force. Blaise Zibo, ma seigneur des hommes, made in Suisse. Kenny Mbumba Armelour, mon ami personnel, patron, merci. Et Yaouli Pensiene, grand frère propre, Yaouli Pensiene, champion Adol, Nakata La Rochelle. Merci à toi, Doré Mayani, la française la plus belle, Doré Mayani. Janvier. Gloire Olangi apesaki devoir bachroniqueuse babota ti 2020. Bato ebele babengaka bi Prince Bakali. Natunaki ku question na biboni buzoba boye ko Janvier akozwa mobali na nga, yo pandi pandi esango ke no zemi wana ezalaka ya yo. Alobi nini? Alobi nini? Ye pesa na réponse. Abi yo okozwa mobali na ye. Bo nga mpe nakoza, nga mpe nakoza nakolinga mwasi lokola Gloire. Opanda sango ke zemi wana eza yo. Te, Gloire na masque de vieillesse, nga nakozala mwasi mobali na ye te, jamais. Nga nakozala mobali ya Gloria, nga nazala na bagu osanti ba Brunette Malula, place oza na peso mbote 001, place Grâce Temo azali, ozomona place Grâce Temo azali, osanti États-Unis, monde ya mosika, osanti ba Brunette Malula, tu me manques. Nayebi tokosolo yango, baraisa mokuse ya talo, osanti ba Nardine Kashimbi, mama na vini, osanti mpendake mwasi tai ya kosakana te, ozozala nde Nikishu na peso bambote. Ozomona nga mpenza, osanti Janvier Wata, Janvier la Pulga, bagu na nga eza bashwe, bagloria te. Ye ayebi bagu na ye, ye so apesaki ke mwa devoir ke bato babota ye mpe soko aboti ezala bien, mpo Maniki azoyisa bango ke baluka ata bebe cor. Oh! Baluka ata bebe. Mwana na bango. Kasi baluka ata bebe cor, bakare ti lelo bazozwa te. Bagloria lokwa ye abike bazwa msu, ye amoni ke amona de maki na ye, se msu maki moko aza aluka mpe mobali na ye bien. Naomona déjà lokola basintia Kapashi, baa na babana na bango, bagel sho mpe lelo santike aki abota na ye, c'est normal. Omona baosala bavi na bango ya bien, ça bien, mais grâce tofinga ye ke zemi ekomi ya 15 mois, tika na oka kolingo soigner. Ate ekomi 15 mois, mais aka na zemi siko. Oh. Baninga mosusu bazoluka. Bomosola déjà. Oh, asere na ngai bo ta tosolo, ata tosolo te, mais ate ekomi 15 mois, aka na zemi. Information Jael Sho wana na nyokolo mpe makasi. Benjim tayebisa nga bongo, eyi Benji Benzema ye tayebisa nga bongo. Te, Benja masa na nga, Gel so aza sere na nga, akonyokola nga te. Nga moto anyokola nga aza te, mpe moto akonyokola nga aza te. Ayebi ke wana soda, ozomona nga nadimi nano Karine, nga adimi na moto nyonso tu. Eyebi ke Karine wana basentire makasi, bajazz Kavulu baza na so bazongeli yo, oza dégâts. Te, bajazz akozongela nga te. Jazz aza moninga na nga mobali te. Jazz aza pd, faluka ba Oh. pd, ozomona. Tika boye. Normal, faluka baleke cu banini, ozomona akozongela nga te. Jazz ala mobali te. Te, nga aza lisanga na bango te. Nga na vrai noko. Ah. Papa na Jarel na Shanisi, tala niveau. Ozomona Jazz faluka bamisala, aluka bato ne loka baleke cu, bango basala baassociation na bango loka ba oyo nani kone nani babarezi, ozomona. Oh, association tika ngo. Te, association na bango, c'est normal. Nga na association na bango te. Nga na association loka ya barene ya basala association. Kasi ya bapede yango wana, nga na baassociation bahomosexuel. Oh. Nga naza bote, nga mpenza na lobela mpe na français. Bahomosexuel, ozoyebisa bango, bayebi nga naza mpenza, nga na niveau na bango te. Bato mpenza bahomosexuel eza bajazz, babarezi, balekechu, bayebi cope na bango, bayela so ozomona bazosomba bakiti wana, bozomona bandako na bolanda te. Wala jalo bakita leketu. Eza nango kozala jaloux te, eza ke baa na cope na bango, ezofuta bango, mais bayeba na rendez-vous na twala. Oh. Bimisa mpe tala o vanda mpe concentre loka biso tokende ovanda na Kivu, ovanda à l'aise ya bango avec badifficulté, ozomona. Janvier Wata, tomonaki Pature ake anniversaire ya Karine Mokonzi, badéfenseur ne baorganizaki na ndenge ya Kine, mama na anniversaire ya dégâts. Mama na nini? Mama na nini? Continue te, mama na nini? Anniversaire wana otalango te. Ye moko kutu tour oyo kuna nde basangisela sangiselaka ye bambongo bana mambo. Basangisele bala. Oh, yebi te kaka nasala fête, bato basangiselaka, ah, asalaka oyo pyjama, tosala yango na Kasavu, basangisa bambongo, bato basangisa sangisa, malgré bato bayaki ebele te na fête. Natalaka salle, tozo ya 500 personnes. Pyjama. Ya pyjama so. Ya craqué. Oh, nga mutu nazalaki cerveau moteur ya kokende ya bamakambo wana ebele ebele, nayebi soki petit bitinda otindaka tindaka. Nga na petit bitinda te. Nga nazalaki nayaki lokola mutu nakoloba wana chef ya organisation ya soirée wana. Ah, mbongo mamtu na maboko. Na maboko nango, santi bata poto bazotinda, batindaka kaka na kombo na ti lelo Monogram babloka ngai na bawester mpo na Karine wana seri wana mpena bana membre balaki na bambongo ebele ya. Babloka mpo na Karine. Babloka ngai mpo na Karine, bana membre bande kotinda, mais tour bameki kosala cotisation na poto mpo base baloye sale omoi teke fête esimbi te. Osanti bamusicien minene oyo toyebaki ke bakosala video, basali te. Bajournaliste ya minene, bapature fi baye. Te, Pature aza journaliste ya minene te. Talaka journaliste na bamakwanza na maboko, ozomona ye aza journaliste ya monene. Bopature fi ala na makwanza na aza na makwanza. Tuna bana kitambo, bayebi bakeni pene, bayebi nde ande okokola, omoni motu so asimbi bakisi kala, ozomona sikoyo succès. Bato ala na bakisi kala. Bato esi babata bisimbasimba te po asala succès na internet, po asala succès na TV. Sikoyo oyebi kaka Nzambe, Nzambe agisse ntango batiki yo, atali yo, osaleliki busatan trop na minute moke, abendi makambo yango nyonso, totandako mwa otelinga, osanti moto akotisa ba 150 vues na site na ye, osanti mpenzake mbongo nde yaka mpenzake YouTube afutaka ye, bafutaki bakombe ba 55 $. Tala niveau bongo. Nazoyebisa yo, tala malédiction ekende olanda, tia kende afinga, omoni ke bapati bana kindoki mo inconscient. Biso mpa na biso tolingi na biso ye te, bafinga mpe biso, oyebi afinga mpe artiste na biso ya kosakana te, mais toyokela ye kaka mawa. Ifeye mpenza ke elia fungulu ye mpenza, ye mpenza efa abeta ata 6 mois na motema malamu ya artiste congolais, baye babimisi ye. Tala lelo akoma okumisela biso. Tala lelo Pacho RFI, ndongo ozala yo banda TV liboso ya Karine, mais lelo akomi siko charge ya Karine po succès eza te. Aobenge mpe autorité morale ye mpe charge ya Karine. Tala niveau en plus oyo akokumiselaka biso place biso toza yango. Tobengani biso na biso tolingi tomonako te, milieu na biso tolingi tomonako te. Ozomona, po toyebi eloko oyo azoluka ye, oyo aluka libanga ye mpa bandaka bo papa Fally Ipupa aluka. Pacho aluka libanga. Ye azoluka libanga. Ye so bobwaki ye kaka te ya bandi ofinga, afinga Fally kaka. Totia na biso na koma ba mise te, totia koma ba mise te, mais au moins tomo chuter dans la télé, c'est le temps. Marquis Ngangila osala dia signal kuna, merci infiniment à toi. Benji Benzema yala mta jazz, Benji Benzema na jazz basola pepele. Bakosola ngo, aza motu lokola biso, mais ye aza homosexuel. Benji aza ne garçon na ndenge bakoswana eza nga mpe nasola neti abenganga mpe lere moto oswane na Tshombo Jazz. Finga na TV boye. Te, nafingi ye te, naloba eza mosala. Boye aza bongo, eza cope na ye. Eza cope na ye oyo alela. Bango mpe na ba TV. Ye moko ayebi ke c'est un PD tout fait, ayebi ke ye na baleketu na oh, eza cope na ye. Na eza Lekechu. Bango nyonso eza cope na bango. Neti Pacho RFI, bato bayebi cope ne eza makwanza na maboko, garçon moko sali te, garçon moko azoya kokangama na biso, tolingi ye te biso na. Est-ce que Hero Kazadi mpe ayebi yango? Te, Hero akoyeba. Oh! Pacho RFI akopesa mbote bo na maboko te, ndenge aza na tiaka bo alakisa mpe na maboko na ye bo a trop sale. Tala. Ya Willy PCN, grand frère propre, champion Adon, la Katia La Rochelle, merci à toi. Doré Mayani, la française, Made in Suisse, Seigneur des hommes. Merci à toi Blaise Ziboma, Laura Sokoko, Réserve mondiale ya pétrole, Abdul Mvondele Mvondoske, joyeux anniversaire d'avance, parce que moi, Oeza moi déjà, Abdul Mvondele Mvondoske, MK Saint-Alice Oranjiko Imakoye, femme au large verbe, responsable, la stagiaire, tout, na science infirmière, na Bruxelles, wana précisément, na hôpital ya Saint-Pierre, merci à toi, MK Saint-Alice, femme au large verbe, Motema ya Bernard Okoko, le boss de boss Mobutu, merci. Et sans oublier Yaouli Moucheni Koda Mboka, mon vieux, merci à toi, vieux Apalin. Mama Emily Nzemba ya tous pepele ya Mbetolo, mama Vicky Mbelani, papa na wana mama na ngai, baje mama Emily Nzemba mpona kombo na ye na tuta atolo, merci. Vicky Mbelani, papa na Miyake Kimberly Beverly, tonton Tchamuna Palace. Tumbu mokuse ya talo na kati ya Hollande wana, osanti vie ayebisinga. André Tumbu, tika tika tika, André Tumbu mokuse ya talo avie nanga. Naoki neti Benji alobeli nge lomo ekeba, naoki na oloba ngo nde te. André Tsumbu mokuse ya talo, merci na Tshombo, merci naozwa bachombo ebele, merci na Tshombo. André Tsumbu mokuse ya talo, babi bientôt, babi ti le 15 ans déjà, sur le 25. Eyebi ke Eroka Zadi banga bakanga ye, oyebi yango? Te, bakokange te. Ah, tika. Bakokange te, nana kokange na mboka. Bomaki moral mabe na Liverpool jenga. Nana kokangisa bango na mboka oyo? Yebisa moto nga akangisa ye. Oh. Merci beaucoup, mais au moins tochite na une autre question oyo eza d'actualité. Bato ebele babengibengi, bato poto ebele babi bapublie na bale news bavideo ebele, video so ya bon, bavideo bapublie oyo ya motakala ya artiste mise moko. Toza na bamesure moko ya enquête étant bajournaliste, tosala nanu traitement ya makambo, peut-être tokoluka tolobela. Oyoki lisolo yango? Te, nana nayoki te. Nazwi mpenza temps kokota les news te mikolo, nazwi mpe temps ya kokota bapage wana te mpanga atala mingimingi les news de ça, mais nazwi mpenza na temps te, mais. Bola mama, otala yango te? Te, wanku nakipa yango te. Wana page ya bapd, ya homosexuel, ya bato maboma. Nga mama ya la page ya bapd. Ya bapd, ya bahomosexuel kaka bango wana, bato maboma. Lesbienne. Na bale, tala kaka ya page ya bambeya mbeya. Nga mpe natala yango te. Nga mingimingi ya les news de ça ve zoro na peso mbote place aza. Nga mpe nazwa temps otala yango te, mais information oyo toyebisanga sikoyo, bon, non, nazwi mpenza temps otala yango te, faut na vérifie quoi. Nga apesa information oyo namoni lokana, oyo namoni te nayebi te, mais ngai mpenza na towana mingimingi na concentration. Mikili babengi yo mpe? Te, non, babenga mpenza te, nga mpenza babenga te. Bayebisangi eloko mo, eloko eso eza na vitesse, bakobenganga seke mso eloko yango bapubliaki mso eza na la page te. Mso nayebi ke mikolo bato bakobenganga kaka mingimingi, bayesi biso ke mi-ange mi-démon kala to te ezobima. Bercy mwana babi azobwaki ya kosakana te. Nayaki na studio, babengaka Janvier Bercy kuna ndeni orchestre ndeni mi-ange mi-démon ebima kan ozomona. Concert Limete. Biso concert ya Limete na biso suka, talaka we, talaka Goga po abima na Limete wana, nayebi so talaka batiki. Plus de 95 000 personnes. Tala kaka président Assemblée nationale ake à l'aise, mais wata nazoyebisa niveau akendeli, taka tokende na wewa. Talaka bavoiture te mpo akota bakombata na soki awata ake na wewa na biso suka bakombata babi wata okee te kolo mabele. Nayebi so nga mo natelemi na otala niveau ya public wana, na raisonner sikoyo bamaison mère akanabi, ah, wata kende na makambo ya maison mère. Merci, tokomi pratiquement sur entretien na biso. Ezali plaisir ya trop ya oyamba yo, Janvier Wata. Cleboa.com eza ndako na yo, ensemble avec Prince Bakali, l'expert de la presse. Si tu as quelque chose à parler, en tout cas oza le bienvenu, mais au moins par rapport à entretien na biso ya lelo, un petit message na bato baotolo de partout dans le monde, parce que Cleboa eza. Maison Mère, Clébois eza lokola RTNC ya basite internet nyonso tout. Un petit message par rapport ya passage na yo chez Prince Bakali. Ouais, passage na nga kaka naleki kaka mpona kebisa Pacho RFI, aswani na maboko ne ya makwanza, tolingi na biso te. Kebisika ye te na bamida la Taylor na bachantal. Mutu mingi na obeta sete mingi na Pacho RFI, aswani na maboko na ye, aswani na mutu ne eza lokola kisimbi, lokola baneno bana na banigérien na babenga banani oyo na bamamikusu na banani cukuma na cukiri. Tala mutu, ta libumu lokola mutu ameli ndoki, libumu lokola kodo. Ozomona, po biso tolingaka bato mabumu te kuna mpenza. Ameli ndoki. Moto lokola ameli ndoki, tala po yaka bakangaka ye ndoki na kitambo te. Tolingi na biso te. Pacho RFI, omoni, soki oza charge ya Karine, kopusana pembeni na biso te, po biso tolingaki te, po ye mpe alingaka biso te. Po tokolingaka ye te lokola yo na age wana okomi no charge ya Karine. Kende, akende kaka yango nde mpenza. Ah, Nzambe na ngai, efe akufa na prison, efe akufa na prison. Talaka mwa mobali alela lokola mwana moke ya ntsone, ya ntsone. Talaka moto ana kindoki inconscient, akende afinga na mapaster kaka boye. Mayaka bato asala eloko suivi mapata wana, omonake bato to bafinga mampata, sort na bango ezalaka mabe. Omoni banyama ko nde esukela ye. Maître Ninja nabima osusu Pacho RFI, ose retrouve na makala osusu. Karine ndenge moko akoma oluka senga bapardon, me baboya na bango. Ne touchez pas. Etika tokomi dala suka, Kofi alimbisa ye déjà. Ah, vela biso mopa songi ameli, babeta likofi te, ake déjà na makambo. Ozoyoka su lisolo ye akende ko azwa makambo, azwi makambo nyonso. Ozoyoka su lisolo ya mbeyambe, ozoyoka su lisolo, oyoka su lisolo, lisolo eza te. Vela so mopa oyo songi ambeli, babetaka likofi te. Merci na mosala osaleli biso. Tokomprene ke fi wana okende kaka liboso, me naomona kaka ti sikoyo akomozonga nde nsima. Ozomona, merci na grand mopao songi ambeli, babetaka likofi te. Merci na bato tu bolingaka Janvier Wata, Janvier la Pulga, Janvier Totori na babi tembe tembe plus que tembe. Biso tobanga na biso motu te, tobangaka kaka Nzambe, me torespectaka bato. Soki obungi Pacho RFI, tokobungela o na ndenge ya mabe te. Luka bakisi, luka chrysophanie kopakola na maboko na yo wana ya makwanza. Luka mpenza mwa bamassage ya motu wana eza lokola kisimbi. Ozomona, luka mwa badeo ya bien, bapankola mpo awa na sola mapeka makasi ya nayebi te, batindaka baparfois bazalaka te lokola. Na clôture na yo. Ozomona, bato bolingaka Janvier Wata, Janvier la Pulga, Totorine ya tembe. Nakobosana te kopesa mare na nga Ambrasine Bokomba, napesi yo mbote, mama sociale. Merci mpona iPhone 11 na mabele kala mingi te. Merci mpona ve na nga André Ntsumbu. Merci mpona Ida babi Taylor Vandom, osanti mwasi bien chargé par rapport à g mwasi ya mondele babi Msambongo babi biso tovandaka na Pullman babi bientôt na mabele. Sans oublier Nathalie Babi ya la Sublime, sans oublier ya Myriam Yaya Bastar oyo mpenza osanti mpenzaki mikolo esinga Janvier 800 €. Pardon, zwa ndako ngabi aya Miriam ekokata. Bino ti lelo. Te, nafanda nano na hotel, nafutaka par semaine. Oyebi ka par semaine nga futa déjà par semaine eleki na bandako baleke tio bafutaka, eleki na bandako bato bafutaka ba 250. Benji. So Benji afutaka 150, eleka ye moso abeti déjà machine, ayebi ke eleka ye. Ozomona, ekeleka ye, ekeleka ye mpo nga afutaka na semaine. Nga déjà ezalaka te kutu nga na semaine déjà baotuka ekeleka ye. Taka nga na semaine déjà osanti nga navandaka te, naozela okolopanga zela nga na mwa te. Nga semaine déjà osanti batelemeli ndenge Janvier. Kasi nalobaka baotema mpo bayebi ke baliaka nango semaine. Tala niveau nga. Merci beaucoup Janvier Wata, ezali plaisir ya trop oyamba yo. Napesa mbote na bato balingaka Janvier Wata. Nabosani te mare na nga Brazine Bokomba, nazobandela toujours yo oyebi. Nabosani te Isaac Parker, Cédric Panda, garçon play, Jordan Francesca babi Hervé Mogroso, malgré ozokimakima nga. Nabosani te bamare na nga, malgré bokima. Sans oublier Domingengi, osanti madame, moto amekaki na yo, osanti mpendake Nadine Makaya bomondongo suki na biso oyoki na obalola yo. Omoni bato babande kotinda yo baya kokosela Domingengi makambo, keba, bimisa bakombo na bango. Soki obimisi bakombo na bango te, yebaki na kosan charge na yo ntina suka. Babi ozalaka no voix de faux, okende na bakine bamaso mwa lokolo. Omoni Maroc ya mboka pasi yo, so opesi 300 € ngo bakisa 0 moko na nsima te. Keba na kimoyibi, po bana ntango baolela na comportement na yo na liberté. Babi te, eza vie na yo, ozalaka moyibi, okoselaka bato makambo. Ozomona na Maroc wana ozosouffrir, talaka oza mpe vadio, obeta mai ndenge nini ata bakio na. Merci beaucoup na clôture na yo. Domingengi, napesi yo mbote. Nabosani te Mamado na Bercy, malgré bokima na bino ngai ve na nga Sabena wanani okima na ngai. Nabosani te ve na nga Jide Kando. Azongela na Karine, tika na yo. Ve na nga Jide Kando, le patron de Noisy de Sec, motema ya Mapo Finine babi soirée ya kitoko babi bientôt, ekezala wana na Paris le 28 mars 2020. Babi bokende wana pa DJ patron ve na biso Alain Milando, bokende mpenza na espace le Noisy de Sec, bozala mpenza wana le 28 mars oyo ekezala ya koyinda. Bana ya poto nyonso tu, bana Europe, Laetitia Mangoke. Chacha Kenzo, nabosani bino te. Niki Putu na Lyon, nabosani bino te. Bato tu bolingaka Janvier Wata, Janvier La Pulga, Janvier Totorina ya Tembe, mwana bato ya Miriam ya Bastar, mwana bato ya bamama oyo balingaka. Merci beaucoup, Janvier Wata. Franchement, c'était un réel plaisir de recevoir Janvier Wata. On a pu parler tout ce que vous avez bien entendu. Merci de la lançon Tonton Banda Pichumanga ya Boss Lady Berger Junior, ya Madame Justine Herman Amporo, garçon slim, Marquis Ngangeli qui était à la prise de vie. Continuez toujours à s'abonner. Moi, personnellement, je vais vous retrouver au prochain numéro avec le même plaisir. Bye bye.